Ya te boye te. Ozo comprendre yo ta tia mpoto kitsa kuna motema. Ozo comprendre? Nga na zawa, ozo comprendre na minute na kwa na na lema. So na bwaki yo. Nga Cristiano c'est nga Messi. Ya zonga ba zonga poste ya. Ok. Tia na se. Nga Cristiano te nga Messi. Eh. Zonga poste ya. Demoiselle, bonjour. Hein? Je suis une minute. Ah, attends, je dérangerai na bapele ebele ebele. Alors, Dirkap, elle est pacificateur Vital Kamere. Boni, parle 2 minutes. Naye nde nini compte nanga babaloli nga basanga naye vefe comme dobi 100 000 dollars bayibi bayibi nga na compte nalobi naganga naye bata bata banque wana trop lobi yo mpe lelo nazwi temps te mais naoya lobi na cabinet kuna honorable Vital Kamerhe ozosela nga 100 000. Ah, merci, nayebi yo 100 000 eza eloko te mpona. Merci, naza na liboso na ndako nayanga nabima, natemisi quand même mopanzi kuna nayanga nazela bana na basokola bakomese baye mpo nakende chef mpe na ye te. C'est bon, c'est bon, honorable. Oya boye kotalaka moi ebeta motema moi ezala lokola moi esumu moi. Merci, monami. Aura. Oh. Mais comment est-ce dans moi on apparaît comme on est Aura? Donc ça tombe bien, franchement. Moi, je m'appelle Tonton La Foudre. Na avant dire on espère que on a le mi mi na on apparaît. On apparaît mais mais la guide non comment on s'est défoulé comme si on a trop stress, tout ça na trop ba ni ni musala na ndako. Mais bana na ekini awa sûrement. Osalaka WhatsApp? Nazangi na telefone. Oh, telefone na yo? Te, nazangi na telefone awa te. Telefone te, bino bovivaka bona? Mais problème, mais eza problème te. Biso na poto, mona mwana moke ya witi aza na telefone. Mais c'est normal, wana eza poto, eza Congo quand même. Naka telefone atindeli oyo ite ya 50 $, mais ça me dérange pas. Pardon? Nakasi oza na telefone mpo atindeli ite ya 50 $. Te, natika ngo nde na charge awa nde nazala. Oza telefone te? Te, natika ngo na charge na tellement naza toujours temaka quelque part. Ah, oza quelque part awa? Nasomba eloko. Oh, ça va, c'est pas grave. Tiens, numéro de téléphone kasi obaki Ora. Ok, c'est bon. 82. 82. 38. 38. 64. 64. 481. Bon, ça va, bon, bon, 481. 481. Hein, tout est trop loin vraiment te, franchement, osepesi motema na nga, nazalaka tout au bit, franchement, osepesi motema na nga. Nayebi te soki opermettre opesi nga motema na yo, je n'aurais rien que motema na yo wana eza voiture yango mibale, mais naomeke mpe kopartir. Olakisa yo, c'est pas grave. Nga alingaka mwasi na vivre na ye azala mwasi ya la page. Moi, un peu de voiture, moi, un peu d'Android, mais nandimi te telefone oza nango eza batelefone osimina, nandimi te. Eza na WhatsApp comme nde otunaka bosusu, eza na WhatsApp. Oui, WhatsApp eza problème te, mais de toute façon vraiment ozali osepelisi na makasi ya simple ndenge osolola bato ya minene, ondima te. Ti yo moni nasola tanga ndenge aza vie na nga ya ba ya bwala, toviaka tobinaka na ye, même président Tshisekedi. Donc so nakanga bino na omona? Kaka le toke na cabinet na ye, voiture yango naza chauffeur aya, toke na cabinet ya vote kape moni kwa naoza petit petit na ngai ya tomandika se lomo nakofandela nga talisanga te, toki ensemble esala. Mpona nzela. Non, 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 c'est eza par nga moto obanga nini? Oh, c'est chez moi, c'est chez moi. Tu n'as quoi? Ondima te kovanda. C'est bien, tu vas bien. Olandi nga. Voilà. Merci, merci. Ola ola na Angola, bamasala mombe ekomi na ye maître HK Loko na Angola, bamasala na Fred Mayoko, baza ebele, batanse ya Barbara, baza bapeti nanga nini, Asmar Kiala omoi na Angola kutana naokenda okala mingi oto hotel mwa 2000 francs ezalaka te, ba 2000, ba 1500, 1500 francs. Hôtel à 2000 francs? Yo konti hôtel à 2000 francs? Non, moi j'aime pas bayebaki na mona. Oza na ndako, ndako ya boye vraiment tokofanda biso mpe na kati ya ndako, eza problème te. Te. Mosala na nsima clim te, clim eza makasi, nalingi ngolo moko kaka ya bongo, biso tozokita mpona na poto eza nango déjà ana osango nini, nalingi na mwa différence ya, tu vois, mwana awa mwa moto otoka. Ebosiko oyoki ba hotel ya 2000 francs, ebongo ngai mwasi osiko opesa? Wana wana prêt yozo mwasi bafana moni na boye, nayebi te pasi nani te, passeport eza leo nango sante te kaka yango te, passeport eza te. Mpona moto ya monene, toyebani na bato ya minene, donc c'est normal. Mais tokende na ese motu botelemi ezali te, yo na kote hotel mo motema 2000 francs. Te, désolé, hotel ya 2000 francs nde natikala oyoka mpe. Kota. Nakota nde mpe babiloko ya moins cher te, ata 50 $, ça 50 $, 200, ya ba 50 $, 150 $, bon, c'est normal. Il y a 2000 francs. Mais na fiki noko mpesi moko bateka bateka badira 1000 francs, ya rapena osama miso. Donc nga ndenge komikitisa na bwana awa po clime eza makasi, nayebi so. S'il te plaît chéri, makambo eza ebele, tosangana, tomona baTshisekedi, tomona baprésident Tshisekedi, tomona baVital Kamerhe oyo bajibe jibe babokonga. Osala 50 $. Crédit na. S'il vous plaît, nakotisa kiti. Eza tetia, franchement, eza tetia, franchement. Yo batiki na ndako olamba, batiki na ndako olamba, ndako domestique, nga natiki ndako mpona bomela bosani bokotokende na porte, tika mokolo malomisa. Nalingi nakotisa kiti, tozobima, papa aza sante eza. Batiki olamba na ndako, bomela, batiki bolamba na kati, bozomela so bongo na eziki bokotokende maboko na batembela ngo bolamba, botitika ndeni, batiki na kati bolamba, bozomela libanda so biloko na eziki. Papa, yo okotokende. Garçon, pardon, hein. Tu veux pas garçon, tu veux, tu vois. Bébé, bango nde bamisala na. Yeba bisango papi oyo tonton papa mokolo okotaki ye boyo na bana kati wana aswana madame. Petit, tozotika mokolo papi kosala association ya kolambisa biloko ya kolia wamba. Telema. To tosala bantu naza na posa ya konganga to depuis naza. Papi nalongo misala. Boni boye ko, papa? Telema ko, papa. Nayobela. Nazopesa respect, osimbi na nzoto, osimbi na nzoto, osimbi na nzoto. C'est ma boss, donc. Telema, telema. Nayebi ye te. Parce que bima bima. Bino baluba botala bato bandako. Nga nazwa yo teke papa na mosala, yo nazwa yo teke jeune parce que tu souffres na tiona mosala. Bilobaloba, nani mwana mosala na? Aza na porte. Akobanda nanu, akobanda nokolongola leluka. Yebi ulolinga yo yo. Ezali curieux te. C'est pas si je t'en respecter. C'est ça comportement boye bandaka naopeso eza na poto, naoloba ke garçon oyo aye.